doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Reclebois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes Nabiso Alelo Dekabomoni à partir à décor na et la Telenanga Tozalina édition spéciale. Édition spéciale Nabiso et Alelo Tokolo Belabino. Donc suite il y a marche oyo il y a opposant. Donc, boyebi marche qui mi balé jourwana marche oyo ya ba vrai patriote oyo ba bandai ko tambola oyo ba tambola qui po na ko dénoncer guerre oyo injuste Rwanda zali ko sala biso na sima M23 et puis na ko soutenir président de la République na biso et puis marche mususu ezalaki ya ba indiscipliné ba soi-disant ba opposant. Bon, moni, boyebi, internet et kendara vitesse. Et on a boyebi qui na 5 minutes avec César Ngadinga na sala masolo. Émotion te na sala masolo donc na calme mieux surtout parce que vitesse au internet ezala ranango makambu et belé ezalaka ya lukuta surtout ceux qui bazali kolobela présent na biso na bandoki oyo balingaka kongote bon monaki donc na marche on a pendant marche et après marche bon monaki donc ba image moko ezalaki choquante donc moi na moko ya muke azali na 6e primaire donc ba instrumentalisa qui est donc moi na azalaki instrumentalisé donc na ba opposant mais image oyo tambolaki ba policier bazoko benda moi na wana mais Batou, ba comprena kité, qu'est-ce qui s'est passé au juste? Na quatre émissions, oh, Tokolak Sabino, qui moté mama B, y a Batou, oyo, ba sala qui marche, ba respecter itinéraire, marche na bango, sala qui de 15 à 15, souki wana, ba msusu, tout la mouissia, zaza, wana, donc, ministre à sport, Kaboul, Boken Moussikate, na 9e, na ba 9e G, y a francophonie, Katumbi Borek Zoye, beau sélectionné pour Asa Labiso athlétisme na kansi akogi kozwa médaille donc ba image et les cas qui automonaki à moi na tout parent ceux qui amoni yango donc vraiment et ça là qui passe parce que biso tout aux ali ba papa ya bana donc mutumoko atikala qui vraiment indifférente na nini wana parce que to yeba kité to monika ka ba mbila ndenge ba mona avant policier à sala masolo ndeko parce que policier azali wana pona ko garantir sécurité à peuple ya population yango no moni ba marche sikoyo ba policier bazolanda bino bazo accompagner bino ceux qui omeli pe ma ba peso même mai ya komela donc en tout cas ndenge ba violenta qui moi na ana biso tout condamna ki yango parce qu'azali moi na muke mais il faut boyer ba eloko nini et les cas qui donc vraiment bavir boyebi bavir to kobe en route bavir parce que ba policier bazali qui victime il y a attaque donc moi na wana ba instrumentalisa qui est ba juillet ba utiliser moi na muke azozwa mabanga azali ko bamba ba militaire bozali ko mona na photo azali ko bamba ba militaire donc akomaki na minute wana neti donc kuluna moi na muke ndenge wana za na 6e primaire ya wana tozo senga na ba opposant bo luka qui vote élection ezali bokende ko se venger na bazurne botika ko utiliser bana mike donc ayebe le côté botala mwana na le londenga suki tokolakisa bino na ba image resma tozali na président moko vraiment oyo azali motema malamu président moko vraiment en tout cas banda Congo et banda na tozwa président aboité donc vraiment tokobenga ngo bavira ba policier te makambuku to ya ba marche biso en France en Paris to yebi yango parce que tozo vivre yango avec makambu oyo ya retraite ya Macron donc to yebi donc bavir ndenge zalaka o ba policier ba sala makambu parce que bo kanisa te que donc ba victime bazaka ka côté ba civil boko mona na ba image ba victime ezali pe côté ya ba policier ba victime pe bazali côté ya ba policier donc na FCBino pour votre gouverne boye ba ke ba blessé pe ya ma
makasi pe bazalaki côté ya ba policier parce que beaucoup mona makambu mwana wana salaki avant ba interpeller na condition wana parce que ba policier bazalaki na risque ye mutu azali ko bamba mabanga azali ko bamba biloko ya ndenge na ndenge mwana wana ye moko donc a tubeli beaucoup mona masolo ndenge lekaki parce que bato bazaki choqué parce que moni internet ça va vite hein? Donc réseaux sociaux kala ba réseaux sociaux ezalaki te donc image ekoya donc boyebi ndenge bandaki te bo monika ba tieli bino parti moko bo komi choqué bo condamner bato mais il faut boyeba masolo ndenge bandaki na wona kati émission na biso boko mona vraiment vérité et uti ko bima puis boko mona acte au président de la République asali donc en tout cas tous na chef de l'état moko heureusement que Congo na biso azali na chef de l'état ya boya on a po bomona ke mwana mboka aza mwana mboka soki peuple ayoki passe population qui passe yepezo salaye passe ndemo parce que tozali na makila moko donc te nazali koloba heureusement donc tozali vraiment na présent moko humain donc mutunyo surtout donc ba opposant ba utiliser moi na ya 6e primaire donc moi na bazwa kende ngona parce que asalaki mabe donc asalaki mabe donc tozali ki choqué donc parce que biso tout ba parents to ko mona mwana mke ba bendene wana te mais makambo asalaki ezalakate bozali ko mona azali ko bamba ba policier ba mama banga yende ba utiliser ki azala liboso donc dès na lobby Congo na biso tozala chance to vraiment ya on besoin mona loi au de père et de mère ezali makambo osakalate botala kala bosi bo mona kanamba ye na kotala bat na hôpital na makambo marche kanambe donc marche ezalaki synonyme ya batu ba kufa boyebi batu boni batika biso après ba marche donc vraiment donc tozalaki na démarche marche ya batu oyo ya solo ba patriote ba jeune ya UDPS ba kendaki ko sala marche pour na makambo ya est pe ko soutenir président de la République na marche oyo ya ba indiscipliné oyo ba respectaki itinéraire te ba kanisi bazana jungle ya ngona bomuni esukaki de Kianza à Kianza. Un jour après, le président de la République a recommandé ministre et intérieur, vice-premier ministre, ministre intérieur, à Luka Batutu, parce que Batutu Batalaki, Batu Bazalaki, Bazokaki, donc maman Moro Bomouni, Bakataki, Moutou Bango, Aza journaliste Bango, Bendaye, pareil, n'a résisté, donc Betaki, Mabé, donc Biloko sous président de la République, à Monakiango, à Tindaki, a recommandé ministre et intérieur, à Kendeko Luka Batu, Nyo surtout Bazalaki hospitalisé, na ba hôpitaux, Oyo, Bayambi, Batuana, pour Yemoko Aya, Botala. Première fois, Botala Mbala Liboso, ministre ya intérieur, Yemuta Kendaki pour à localiser bateau, nyo surtout ba blessé oyo ba zwaki likama na marche ya ba indiscipliné parce que masolo ne salamaki côté à opposant, na côté ya jeunesse IDPS et salamaki te. Donc il fallait vraiment akutana na bango après président de la République ya to laksabilo na ndenge ministre ya intérieur akendeki ko kutana na ba blessé to yebisi bino ke ba mort bazala quitté parce que ba misusu donc ba mauvaise langue na côté ka opposition bazo bimisa ke batu bakufi batu bakufate batu pe bakufite batu pe bakufarate na ba marche oyo na régime ya président na biso Fachi Beto botala ministre intérieur ndenga kene kotala ba blessé ou bazala ki na ba hôpitaux. Donc restez connectés sur Clébois Original, on revient tout de suite. Âgé de 12 ans, Roger Massassou fait partie des enfants recrutés par les opposants au coup des billets verts pour les marches du samedi dernier dans la capitale. Roger Massassou, mineur de son état, habitant le district de la Tchambou, a été amené dans la commune de Gaba pour servir de bouc émissaire. Dans une vidéo devenue virale dans les réseaux sociaux, on voit ces mineurs affronter la police nationale congolaise pendant que les opposants se précipitaient pour être à l'abri dans leur jeep blindé. Sur instruction du président de la République, le vice-premier ministre de l'Intérieur, Peter Kazali-Kankondé, se rendit à l'hôpital où est interné ce mineur pour une visite de réconfort. C'est avec un pincement au cœur que je vois l'état de l'enfant. J'ai vu les images d'abord. Le chef de l'État, ayant vu aussi ces images touchées dans son amour des parents, m'a demandé de chercher où que cet enfant se trouve pour que je le voie. Je l'ai vu, il est vivant, bien que souffrant, le médecin m'a dit que le pronostic vital n'est pas entamé, donc l'enfant est bien portant. Devant ses parents, le VPM de l'Intérieur, Peter Kazali-Kankondé, hausse les tons contre l'utilisation des enfants à des fins politiques. Des sanctions exemplaires méritent d'être prises à l'encontre des auteurs de ces bavures policières. On ne peut pas prendre un enfant de 12 ans, l'envoyer faire face à la police. Je condamne tous les policiers qui ont commis des actes d'atrocité sur cet enfant.
quel que soit le mal qu'il avait fait, il n'a pas mérité le traitement qui lui a été infligé. En attendant, le gouvernement, par le truchement du vice-premier ministre de l'Intérieur, prend en charge les soins médicaux de Roger Massassou et Peter Kazadi promet un soutien pour ses études. Bilmo botu kota là donc pour mon appel gouvernement oyo ezali ya ba responsable gouvernement oyo ya sama 2 ezali vraiment na sama 1 ezali ya ba congolais botala ka suli kambu et salami donc ba kei kota la bande ko na bango donc avant to continuer mission na biso nazali ko pesa communiquer au sous donc bato nyo surtout bazana besoin ya ko sala ba conteneur ya makayabu ko somba ba makayabu et belé ya ba quantité belé bo benga ndeko na biso oyo azali na kati ya Norvège na kombo ya Hubert Kizela na numéro oyo bozali komona 0047 973 98 056 bo bengiye ako edebino na ba démarche nyo surtout pour bosala ba conteneur na bino ya makayabu na ba primoko ya malamu donc sikonde to epsaki bino président de la République atindaki ministre ya intérieur akende ko localiser place esika bandeko na ye bazwaki likama na makambo oyo sikoyo tokolakisa bino moko botala ye moko président de la République en tout cas toza na chance koza na président moko aza vraiment humain donc azalaki obligé te bosi bomona kanambe ou bien ba président mususu bakende donc bakokipe kutu ye moko donc jeep na ye na ezokota na ba quartier moko donc impossible po akende kotala bandeko na ye asolola na bango et puis beaucoup yoka conseil ya papa président Imazali papa ndenge atei mwana wana zoyebisa ye donc osala sous makamba bote bozoma penza papa azali kolobela mwana bino moko bolanda na bilili. C'était une tentative de forcing qui n'a pas marché pour ses opposants et le non-respect par ces derniers de l'itinéraire préalablement établi avec l'autorité urbaine pour la marche du 20 mai a provoqué quelques échauffourées dans certains coins de la ville de Kinshasa. Au nombre des victimes figurent près d'une vingtaine de policiers et un mineur dont la brutalité dans l'opération de maîtrise a été unanimement condamnée. C'est pour leur apporter un réconfort moral que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait la ronde ce lundi des centres hospitaliers ayant reçu ce malade. Le chef de l'État a visité en premier le jeune Roger Massassou, interné à la clinique Promédis du quartier des Bonhommes, à la suite de son interpellation brutale. Trouvé en première ligne parmi les manifestants qui s'étaient lancés au jet de pierre contre les policiers, les jeunes mineurs avaient été exfiltrés manu militari. Ces bourreaux ont été arrêtés, tandis que le jeune homme, hors du danger, est en ce moment dans un état stable. On a trouvé quelques petites anomalies, mais qui ne mettent pas la vie de l'enfant en danger. Absolument pas. L'enfant est dans vous pouvez le voir, l'enfant est dans un état stable. Devant ses parents, le président de la République a longuement échangé avec cet enfant visiblement instrumentalisé. Malgré ces actes condamnables, rien ne pouvait expliquer la violence disproportionnée exercée sur lui, a dit le chef de l'État, Félix Tshisekedi. Élève en 6e primaire, Roger a juré ne plus servir de marche-pied aux politiques. À la clinique, la candeur délimitée, c'est près d'une vingtaine de policiers blessés qui ont été admis. Les blessés légers sont sortis de l'hôpital ce lundi matin, tandis que d'autres portent encore des symptômes de traumatisme. Malgré leur état relativement stable, ils attendent des examens approfondis. Aux premiers citoyens du pays, ces policiers ont raconté le récit des attaques à la machette et autres gourdins de la part des gangs coalisés. Réconfortés par la visite du président de la République, ces policiers ont réaffirmé servir sous les drapeaux malgré les attaques subies. Le chef de l'État a bouclé sa tournée par l'hôpital HJ de Limete, première rue, qui a reçu au service d'urgence la journaliste Jeanne Djoko de la web télévision Congo-Lisanga. Elle était prise en étau par deux gangs qui voulaient lui ravir son matériel de travail. Après avoir résisté, elle s'en est sortie avec un coup de machette à la tempe. Sa vie est hors du danger et elle poursuit des soins appropriés. Partout les chefs de l'État est passé, la prise en charge est assurée par l'État congolais. Il faut dire qu'aucun mort n'a été signalé ni constaté, contrairement aux rumeurs répandues dans l'opinion publique.
Bino moko boiti kolanda donc vraiment ezali esengo comme on a présent ya mwana mboka donc présent moko humain donc bino moko bolandi ba freigno surtout ya bato ba côté ki na bopito ezali prise en charge na l'état bino moko boyoki na kati ya ba image oyo ndenge président de la république azali ko sola na mwana ozoka pela papa azo sola na mwana ne na tsheli bino bolanda lisusu boyoka ndenge papa azo na mwana wana za présenté azali papa azo pesa mwana conseil parce que ba utiliser le surtout bino moboka ndenge président de la république azo la na mwana oyo image panzana ki mokli mobimba otala ndenge bazui mwana bazonguluta mwana mais makambo ezalaki ndenge wana te bino moko bolanda président de la république donc Fachi Beto azali ko pesa conseil en tant que papa na mwana na ye kosaka tu ndenge wana te soko moni biloko ndenge wana banda na ndako ozana mwana moke yebisa na mikolo bakobenga yo lobana baono ngai mpona sisa classe nanga natanga mpe lokwa bino koma bino bolingi obimisanga na nzela naye kozwa likama makambo ebelela ngai babotino bazotielo motema po otanga okoma moto. Donc bino moko boyuti kolanda donc vraiment bomoni que 5 minutes et la rabino masolo solo mutu tout azalaki choqué en tant que parent au moins mwana muke ba mema ndenga na mais ceux qui likambo salami bozo aka na sukate il faut botela rapé bande donc mwana wana tokoloba te ke vraiment donc tokoloba za fautif azali mwana mais ba utiliser ayeba ke le côté na age wana donc ba utiliser ba pesier conseil na président de la république bino moko bo landi yango donc vraiment yango na tolinga ito beta c'était botala o elekaki botala pe donc présent otozane vraiment présent humain accueillir moko donc ko tala bande konaye o bazokaki pe apesi bango conseil parce que ezalaka pe tele mususu ba présent tout ba ko sala o salamité po to silisa émission na biso tozali ko lakisa bino boyebi ke donc musicien munene ya Sosoliso saksa kula ko fe na France et bembena ezonga ki na kisasa bakundaki elobi dimanche mais eloko o to déplorer ba musicien ba yakité ba musicien bolingana neti kuna ezali soki na kanisi makambo mbongo te ou bien makambo moko boye te ke donc ozala bokutani bozo sala bo musicien otozo ba musicien ba yakite kaka ba ndeko na ye ya Sosoliso na batu mususu to mona pe en tout cas présent Dieu salem bato pesio ba félicitations na masolo organisation sala ki vraiment ba misusu to comprendre ba musicien bolingana bino na bino botala ndenge lekaki. Décédé le 16 mars 2023 à Paris, en France, l'artiste musicien Bonga Shekabou alias Saksakoul, dont le corps a été rapatrié à Kinshasa au début de ces mois. Il a été conduit à sa dernière demeure le dimanche 21 mai 2023. Maximilien Bonga Shekabou Sinuku Saksakoul a été révélé au grand public en 1969 au sein de l'orchestre VV de Verkis Kiamongana Mateta, où il fit la connaissance des deux chanteurs de talent, Mario Matadi Dimabele et Jeskin Loko Massenu. C'est avec ces derniers qu'il connaîtra un grand succès en 1972 après avoir quitté l'orchestre VV pour former l'ensemble Sosoliso du célèbre trio Majessi. Ma comme Mario, J comme Jeskin, Si comme Sinuku. La renommée du trio Majessi traversa les frontières nationales jusqu'à atteindre l'Amérique et l'Europe, où le français Bruno Cocatrice, propriétaire du mythique Music Hall Olympia de Paris, s'intéresse à son spectacle et décida de signer un contrat de production avec ses composants en 1976. Malheureusement, le trio Majessi ne livrera pas ses concerts de l'Olympia de Paris car le groupe fut interdit à l'époque de sortir du pays pour des raisons inexpliquées. Ce fut la descente aux enfers et la disparition de l'orchestre en 1977. En 1978, Mario Matadi dit rentrer en Angola, Jeskin Loko Massé. Vraiment, paix à son âme, Saksakoul na biso ya trio Majessi parce que bino misusu bozali ba nasiko ba succès ba trio Majessi ba sala donc vraiment na zo sabino pour ba image ezalaki te eza somo biso to viva yango donc to ngai kosisa émission na biso na kolakisa bino enterrement oyo ya Saksakoul donc vraiment merci na fidélité na bino donc restez connectés sur Cléboa Original pour la suite de nos programmes. Non,
Galaxie, na côté poisson. Dans la mbisi pe ya mwana te, haza minere te, haza mukolo. Donc liango familial, botondi, mbisi basangisa na crevette. Kaka ya mbisi, basangisa na makemba, basangisa na poivron, basangisa na céleri, basangisa na pomme de terre, basangisa na munganza. Donc mbisi azu vitamine, basali susu, na ngulu, basali susu, makayabu, brochette, otobengi kamundeli, mayebo. Le biloko nous sommes mboka. Pas Galaxie Mambo, tozolia. C'est Mambo Galaxie. Nous sommes la pana mboka. Yangwana Congolais, on a ici koyokolela. Or que ba Congolais te yebani. Pour ça les 6 mois, au bout de la propriété. Tiens, vous avez mais Galaxie Mambo, 8 ans. Quel restaurant? Et ça moussikaté. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxie Mambo, c'est du wow. Attention, attention.
Codiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombokachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Codiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Kilelo, qui t'apparte, pichuki tenge, tu as opé appartement na kacha poto, solution monani, ozana posa ya salle à concert, salle ya mariage, pichuki tenge appartement, osala location ya restaurant, obenga qui t'apparte, pichuki tenge appartement, ozana posa ya événement, au défilé de mode, oh ba mama ba roya réunion, oh soki nini. Pichuki tenge appartement qui t'apparte. Ozana besoin ya louer terrain. Oh na banda otumbaka tabana ngai na nenga poto zone industrielle qui t'apparte Pichuki tenge appartement. Olingi ofungola oh ba bureau qui t'apparte Pichuki tenge appartement. Numéro ya téléphone 0033 75 14 32 126. Benga na qui t'apparte Pichuki tenge appartement. Olingi ko sala achat ya lupangu na poto, ozana Kisasa, ozana Ngola, Pichuki tenge baki tenge ba ebele me wana qui t'apparte. Check. Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur obiso to zalaka nango evandika na ndaku mais Sepela TV déjà za mukie botala ozu o koltion ka na poche na kosi na poche à veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici kazo kende. Donc ozaka na besoin ya câble HDMI, courant na internet. Internet est comme partout, courant zalaka partout. Donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bango. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bango. Donc c'est Sepela TV ça ya Banamboka. Bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois. Au bengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya étranger te ezali ya Banamboka. Avec Sepela TV tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami Business, votre agence de fret maritime et aérienne. Vend des produits importés, lait de beauté, vin rouge, blanc, rosé, sel, sucre, désodorisant, eau de javel, savon de Marseille, casseroles et divers articles. À Kinshasa, nous sommes sur l'avenue Maringa 83, direction Assosa dans la commune de Kassavu. Pour plus de contacts, appelez-nous au plus 243 85 018 22 17 0033 75 80 96 032. Wami Business, toujours la qualité. Sur Paris, nous sommes au 5 boulevard Ornano 75 018. Wami Business avec Maman Mireille Wankaki, toujours la qualité. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec la expédition là. Toujours. Salon number one.
J'ai un but au coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. J'ai un but au coiffure. On doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. C'est vrai,